Bonjour maman. Bonjour. Tomoni babuki banda quoi. Voilà pourquoi tomoni peut okende kolala na mwa kati kuna kota baboni mwa batol. Loba na To yebi te problème nini komi loba na mna kono tomoni koko kusunga. Chile chikwenza chikufikira. Ndingamba ni. Chilombo wetu yewu. Vile mukuru wetu tutumona ni meso. Bukula kajibwanyebu ndala hambelu. Vula untuta. Chini kwa mema kuya. Oyoki elenge ya Congo. Tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains. Bonjour maman. Bonjour. Tomoni babuki banda quoi. Voilà pourquoi tomoni peut okende kolala na mwa kati kuna kota baboni mwa batol. Loba na To yebi te problème nini komi loba na mna kono tomoni koko kusunga. Chile chikwenza chikufikira. Ndingamba ni. Chilombo wetu yewu. Vile mukuru wetu tutumona ni meso. Bukula kajibwanyebu ndala hambelu. Vula untuta. Chini kwa mema kuya. Biyaba tu huila nzubu mina nala. Mikesa mina ni tubuta makoko. Turi ni shefu wetu tetu. Bakabenda ba mwamba kudibe. Bina munoni. Mfumu wenu nuvunuke banye yewu. Karita tu mutanyile kuwehi. Tuya kuwehi. Meme nkari chiri muchandekeli. Chamema kuya kubulaba. Bwani nibakandidile henyi. Ibandidile henyi ka chilombo hati. Iya kukeba kwa kumusolution. Wani tukeba kwa kumushindo wa kutuhesha mwaba mwino watetu kusomba. Tuacho. Alors, papa, tu les gens bwani. Tu biki lako ko ba journaliste ya du tour de tout. Omona bo ko tu filmer. Katuina ba nyemato, katuina mboto, katuina bintu bibwele to. Parce que butuye mumona nyema anyi bibwela ta soso na ye lingi ke no mbule linge noka. Aluka lolenge nini abatele bibwele na ye po kufa na sa malilité. Alors biso tozali bikelamu ya nzambe toza batu, nous sommes des êtres humains. Na mukolo ya mapona mi bazwaka banyema te po bakende opona bango te. Kaka biso batoto la libando nde tokenda na élection. Alors, tozalaka ni pour ni contre te. Likambo esi ekweli biso. Tozosenga na président ya mboka, monsieur Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi au carré. A souviendre ko ata na eloko moko ke batu bazali libanda tozali batu. Toza lolenge moko na bandeko na ye bamba na ngasi, lolenge moko na mwasi na ye na bana mwasi na ye na bandeko mwasi na ye. Tozangi toza na esika kokende te. Soki lelo batikaka ata bankare ya batol tolinga tosala ta bien ke tovanda ata na bankare nyonso to bakoyisi. Alors tozobengisa pe journaliste Kabamba mwana mboka parlons akokita pe na se ya mabele awa po ezali ba journaliste oyo bazali babimisa bilo nyonso tu monde mobimba esalaka nini etalaka aya kotala ko visiter biso bana Congo. Toza libanda ata yo moko ozomona monsieur le journaliste de toza vraiment libanda kozo ba image passe partout. Et puis ozomona tracteur mosusu yango wana eza esika wana bazokoba toujours na okwesa bato bakoloba ke non ezali na kati ya cimetière. Bandal mobimba wana ezaki cimetière. Bato batongi bavandi. Kitambo wana tu ezalaki cimetière. En face ya mama poto wana ya cimetière. Mais lelo bato bazali. Alors biso tobotolaki te tosombaki. Et pas bafumu. Président ya mboka ayebaka importance ya fumu. Ayeba pe importance ya bato bakoyeli likambo. Nanyamemangata na lokuta ominite ekomi ya kotama nakilaka nanga ekomi otanga neti mbula suka van elanga liwesimila na loboko tokomi otraverse frontière ya boma soni olimi kopesanga passeport diplomatique ya boma manawa bonawa koshomba eza malamu
mais il faut d'abord koyeba bisika nini yozosomba kotonga pe eza malamu mais il faut koyeba bisika nini ozotonga awa tozali na terrain ya RVA na Batakulusu ezwami na commune ya Nsele soki tobosani te en tout cas ezopesa mpasi komona bandeko ndenge basombaki na bisika oyo bazomona mpenza malamu ete eza bisika oyo ezali terrain ya RVA to mpe terrain ya leta ndenge balobaka bango bayi kosomba en même temps kokende mosika ya koloba ete ke nayebisa bino eza bisika moko na babibembe donc awa ezalaka morgue ezalaka pardon ezalaka cimetière ezalaka cimetière à l'époque bayi kozwa yango bapekisi bato bakunda lisusu bibembe bakangaka yango mais congolais moko aboti courage na ye na makasi na ye ya congolais abandi kotekela baninga na ye congolais bisika oyo wapi eza na bibembe eza na bakor ya bato en même temps eza terrain ya l'état to mpe ndenge balobaka ya RVA en tout cas epesi parce komona bandeko bazolela bisika na bango parci par là congolais tozwa conscience to yeba makambo nini tozosala toyeba makambo nini tozosala mbongo eza mpasi ntango ozolinga osomba esika yeba ozosomba wapi mpe mpo na nini mpe lobi etongi ebotela yo nini donc courage na ndeko nyonso oyo azalaki na lopango awa na kati ya RVA na Batakulusu courage vraiment. Parler tout le temps. C'est vrai, ça a l'air à bas députés et tout ça. Ils étaient gouverneurs pour les uns, premiers ministres pour les autres. C'est quoi leur bilan? Qu'est-ce qu'ils ont fait quand ils étaient gouverneurs? Ils donnaient à la population. Ils ont aujourd'hui, ils sont propriétaires de stades, ils sont propriétaires d'avions, ils sont propriétaires de ceci. Aucune route, aucun aéroport, aucun détournement, vous canalez, vous êtes tout le bazar. Mais c'est quoi? Ils viennent donner des leçons à qui, ces gens-là? Ils viennent donner des leçons à qui? Le peuple d'abord. Non, nous, c'est le peuple d'abord. Je ne sais pas si le problème soit là. En même temps, vous avez raison. Et nous avons fait ça au moins. Nous sommes arrivés, nous avons trouvé un salaire à un tel niveau des enseignants. On a doublé, triplé. Et on se dit, on doit continuer. Mais pour continuer, qu'est-ce qu'il faut? Il faut mobiliser davantage de recettes. Il faut lutter justement contre les pratiques que ces gens-là avaient menées à l'époque. Ils arrivent au pouvoir, ils se comportent en potentat, ils détournent tout pour eux. Eux, ils deviennent riches, ils laissent la population pauvre. C'est des gens comme ça qu'il faut combattre. Ils amènent des discours pour mettre de la poudre aux yeux. C'est eux les véritables criminels.
pourquoi côté que l'on batu pour anika pour na muyibi ya mbongo na ba mfumu ba côté que la batu ma pangu koto na batu on ba ko zo mbongo batu côté que la batu pour ni bobi ke za mabele ya l'état bobi ke mabele soki ya herbe ya so ya ninde bolo ba ko zo ko pesa batu passe bon les grand frère na nganda kuna tourner ba condition bien mais nyos tout le monde ma ba ko esa nda kuna yi Ndamba futa bilo mabe parce que boyebi ki mabeleze ya batu mais bo kosa batu ke non mabeleze ya batu te bo te ko mabele ya kimoyibi si lo ba buka ndaku ne ya sika boye ndaku nampa inane bo buki ndaku na ye vraiment na éviter vraiment gouvernement na koki kozala contre gouvernement te mais bande konanga tangu population sombaka bato a cadastre bazalaka ba géomètre bazalaka ba yepe autorisation de bâtir bazala siko pona nini l'état intervenaka te makambo ba rébellion e bandaka ka ba mois 4 ya moko boy mois 5 bozo négliger boti na simata ko komandongo we kozwa ba disposition mais pona nini yango bande ko gouvernement to la mukana no place oyo nga na somba ndako te nazalo kate mais jour balobaka ke bazo buka biso presque passe sanga siko bandeko basombaka bazoka pasi ndenge nini l'état dala makambo ya boye pe na moment oyo tango nga na zoloba bokoloba ke ono bato so contre gouvernement te nga naza pour mboka na ngai mais makambo ya boye l'état zoela biso solution ke makambo e répéter lisusu te tango momone espace ya l'état mutu abando tonga il faut botelemela bolandela pe mutu oyo atekaki yango soki bozosala système wana bamakambo ya boye ekozala nango lisusu te boye. En ce 10 décembre 2025, une descente a été effectuée dans la commune de Barumbu pour constater les maisons construites directement sur les caniveaux, bloquant la circulation normale des eaux et causant des dégâts sérieux dans les rues. Face à cette situation, le bourgmestre de la commune de Barumbu a fait appel au ministre de l'Environnement pour appuyer l'action conformément à la décision du gouverneur d'engager un assainissement strict de ces habitations. Merci beaucoup, Ndeko na Mutuna. Déjà, Olela Yabana Barumbu, après Mboula, et Bayaki Komonanga. Qu'est-ce qui se passe au gouvernement provincial? Bazomo na commune ya Barumbu. Ba conseiller communaux ya Barumbu Bayaki de la même manière. C'est à leur présence que j'ai appelé ministre provincial de l'environnement pour que aya komona na misu na ye la situation qui se passe à Barumbu. Comme l'a dit son excellence monsieur le bourgmestre de Barumbu, on a effectué cette descente à sa demande d'abord. Lui aussi il a été poussé par la population et par les conseillers municipaux de sa commune. Bon, les constats est amer. Comme partout à Kinshasa, nous constatons les occupations d'emprise, les constructions sur les caniveaux. Nous devons mettre fin à cet état des choses. On est attentif aux plaies, aux cris d'alarme de nos populations. Nous serons toujours là pour remédier aux situations qui se posent à nous et qui s'imposent même au gouvernement provincial que je représente ici. Il dépêche. Merci Nabino. Oh mon service. Nebo service. Merci Kaka. Merci. Tu comprends? Ah, il dépêche. Il dépêche.
D'abord de commis. Merci. Ja, die Anlage für Afrika, wenn die gebaut wird, also wir haben ja schon stehen einmal in den USA, die ist ungefähr doppelt so lang wie die Halle und einmal so breit, also nochmal so breit. Die groß. Die wollen Bilder sehen, Videos sehen. Société primaire, aux premières générations, papa n'est pas na se soki président abeti ata mwa tour ministre abeti mwa tour so abeta tour te tala tabo solo. Quelle honte, une humiliation extrêmement grave. L'UDPS au pouvoir. Je parle de l'UDPS au pouvoir. UDPS a le pouvoir à la présidence, UDPS a le pouvoir à la capitale. Infrastructure aussi, UDPS. Donc, à présidence, il y a UDPS. Tout ça, gouverneur Azali a UDPS. Tout ça, ministre tutelle, ouais, a chargé à comment dire ça, UDPS. Trois UDPS n'attaquent. Zéro bimarqué. C'est quoi le problème? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? À quand la fin de cette mélodie? Donc, zéro de mes abonnés, je vais na Kinshasa, les lots pourtant bon bien, bando qui bat bazar l'avantage. Pendant qu'il y a un combien avant il y a une dose à la Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema.